vous vous informez, voici pour vous une chaîne unique à son genre, Congo Social. Congo Social vous informe, vous divertit et vous donne des informations sûres et fiables. Congo Social, c'est les soucis de la société. Moto Nabino surtout dans la Poto, Paris, Londres, Bruxelles, Canada, les États-Unis, Bisika, tout Bozali. Na pesi bino moto belé, mais na bisaka bino toujours ngai mwana na bino. Petit na bino rigongo bila mukusi atalo papa na Emmanuel, na papa na promesse na bébé moko ya pembe ya kitoko. Aye na mopepe asika, aye na mangomba sika mikolo. Na pesi bino matondo mine wana ki Kongo ne balba kaka. Moto na bino so bisika Bozali. Na va toujours wana ko sala kabino musana bisaka bino. Ngana bangonde rendez-vous bitumba. Ngana bangonde boulot, ngana bangonde différence fozala. Na baki na zawana pona ko sala ka bémission ya modèle nyoso pe ya lelo nyoso. Na minute oyo même pote ba yima kamto zala ngo la benga bango ba l'homme sans identité. Pourquoi benga bango ba l'homme sans identité? Parce que la minute identité na bango pena yeba la ressource. Est-ce que bazaka bana basi te bazaka bana mibali? Na nyanga bango mingi lokola bato nzamba keli. Na la bête de takala bango ba solo bato ba comprendre ba yeba vraiment que oui makambo comme bango pona nini. Makambo changer bango pona nini? La minute na zala moko ya petit na ngai ata pe parmi ba temps besoin moneka ba comprendre makambo azana nini. Azana ba genre nini, azana na ba façon nini. Mais na ko la poto ngala bino longo to bête na ina masere to seri na bino boyo ka ebo na azana parce que azo sala 6 ya makasi na Kinshasa oyo. Bino boyo ba ko moni ni ya opesa bino. Azo sala 6 na kino na miniso soka leki bato balandi. Siko ngaka take mukusi atalo papa na mando na telka ngabo na papa na promesse. Na bité 6 oyo ya zo sala na Kinshasa wa. Il faut kaka partout dans le monde, bamona yotoba. Bon dérangez bisoté s'il vous plaît. Bamena ko yoba ye. Yawa bonne santé. C'est kitoko. Fongana lungu na yo wana po bana potre micho ba tala yo kokomba la l'homme de Liboke azotala yo balobi JP le boko le boko azotala yo balobi kesi milambo le prophète yepe la rata potre micho azotala yo et pourquoi pas na Ariwania. Balobi clan franchi que la nga ya yiki ndemi moto la yo pourquoi pas na côté boulay mo konza report wana balobi pe la nga yi côté boulay mo konza report yende makambu mbote na lisusu Mbote oyebi ki bato porte bazotala yo bazo comprendre te na ministre yo mais na ko bisa bango oza mosi to za mobali na mwasi yo za mosi aza mwasi ah bana poto siko eno ozo na sa yo za mosi comment la présence na mobimba omona ka présence na mobimba na ko so yo ke za mosi mais biso tout temps to yeba ka to yeba ka mobali yebisa biso obotama mwasi to yo moko ndo mikomisa mwasi nga moko mikomisa mwasi oh mais biso to yebi nzambe mtasaka mobali nzambe mtasaka mwasi ko mikomisa za mama nzambe mais ni yo moko o mikomisa mwasi donc o changer mama solo surtout na changer nationalité na koma mwasi mama solo ne surtout changer na o changer partout na changer ah tu ko sabiso est-ce que bana pote boso babike na ils ont accepté ngoma makambulo so yo changer o lim réalité ya solo est-ce que vous avez la pote dans la bataille boka te batimo ko boka pote ni tu peux pas boka la pote pas de problème beli lettre na makaso ba kokomba la l'homme de Liboke kokomba la l'homme de Liboke kokomba la l'homme de Liboke le mec qui teste la vie dans la réalité bato lobi yebisa biso bomi komisa ba pede pour la nuit parce que yo nzamba boti yo akeli yo pardon mobali mais yo moko de yo mi komisa mwasi yebisa biso bo sala ngo pour la nuit parce que bo mona ke ko za mobali za mabe fo za loka mwasi ah bon eza mabete mama bisa botanga mobali tanga bimisanga botanga mobali donc nakokola nga nde na nationalité nakomisa mwasi nakokola na yo moko changer nationalité omikomisa mwasi sikoyo ko omikomisa mwasi ozobisa biso peke obota nakobota na marke ah bon oyo eza na bonsa nzambe masala ofia oloba malembe bana poto aloba malembe bapoto batala yo balobi na lundo fusu ngobi na rigo yo osala makambu na lundo fusu moto na siko zali yebisa biso yo babota yo mobali mama na babota yo mobali yo mikomisa mwasi nini balobi délégation likolo utaka likolo esika bagrand pote batoyo masolo courant azoleka déjà awa cameraman azomona matanga na nsima na ngai yo nta basala yo mobali yo mikomisa mwasi na ndeni omichange nini opesa forme nini ah bon naza vrani eloko oloba te il faut loba moko yo nza makelo mobali okomikomisa mwasi ndenge nini non eza bon betala lisolo lekomisaka mwasi ndenge betala lisolo bana poto bayoka toma biso to abota ngai
abauti nga comme na âge ya 7 ans na comme na âge ya 7 ans donc ebandisi de kolakisa basi de kolakisa donc so akoli na ozabu mado banda abotama donc pas même kuna obali na beta te donc bisaka ba mibali na sala te 4 mois mwasi banda mama na bila bota yo banda mama bisa botanga tino komi lelo tila comme na âge osakala bisaka na bana mibali na saka bisaka ba mibali osakala ka bisaka na bana basi ka ba basi banzango ba jean fele ba lilo 1 on saka na vie na ngai soso kinga bana mimi comme ça net yo ka bina ko sa mbi pe ko na mawana bo misala ndenge ni po mi comme ça no ka mwasi abonné habité ça là dedans hein oh famille de mbasi yana kiona pena la besa do comme ça mwasi ça do ezadon siko to ni comme si mwasi si malango bénéficier ni so bénéficier non bénéficier est belé grave nde si ta yela biso obi mode donc bénéficier na mbongo donc no ezaka na makambo be yonga ko bénéficier buko za mobile ko za mbongo ti ko za mobile sympathie yoko sympathie bana poto bazo comprendre yo je bisa bango ko sala mobile ko sympathie nini eko sympathie parce que na kokoka donc na kokoka makami ba te na vie nanga donc na jirango na vie andi azabu na kotika so ko zo mobile te yo ojiye ke na vie na yo kotika so mobile te oui otika no mwasi libela na tika mwasi po libela ga puma kan ba na kokoka ko sala ngote donc okina ko kambonga déjà va donc ngate eza mobile osene obimi oyo kotika ngambongo asava o punga luka mbongo esimba te mama na ngai kisa sezako kisa sezako makambo na nazo ya yiki mbemi kinchasa ezana makambo ngo siko yebisa biso yo lokolo mona yeke kokoma mobali ekosimba to ni moko mamwasi okobota na forme nini so bota na forme ni no bota ka forme ntuni sunda botila mwasi te so abotila yo ozozi no ozozi na marketing na marque do ba sorti nyos na cause ya zine betre so sorti yo cause ya zine ya yiki mbemi obe mission lengia emission boy bana poto banaka et puis émission boy fongo bila riko mukusi atoro papa ne manno na papa na promesse ka fo atalango foka papa na promesse ça la émission bi bemi moko ya pembe tana misu kitoko pembe lo na tata na ya yemi ko tana puissance ko sakana ti do bebe wana foka tata na sala makamba bo yo ko makamba bo yo nan okoka yote na bien siko baningo no so zakalo kwa ba yo wana foka bana kuma neti moyo momuke baningo zakalo kwa ba yo wana uba otro la poto okobisa bongo ah bon baninga nga uza poto donc uza ba pays nyonso voilà nga mwana bino gloria nga mwana bino gloria donon c'est pas ma case donon c'est pas donc c'est pas penza est grave ce qui te coquille donc vous avez pas meilleur téléphone donc gloria azela na baninga na ya ba PD to ba vérité o ba milongo mibali bakoma basi donc azebisa bino so bozana azala posa na bino de soutenir ya akol donc pour na yo comme wa boulot donc ba soutenir au boulot na on école ya vrai donc pour na yo non le commissaire momi et pour boulot na eza pa musala nga donc on mobile na yo eza mobile na za ça za wapi eza na 5 na njila quartier 5 na quartier 5 so tayo za mobile wana na besala na ni na mobile wana po ngana mo za mo ka mobile mbali so mobile bo sani tosala nyonso donc makambo nyonso tosala oyo ekonsene mwasi na bao basalaka yango nga mpena mobali na tosalaka gloria omotiza esimu mpanza esimu te eza esimu na ndeni nzambe mwa imambo osala ayebi po nde moto atindanga moki donc ye nde moto atindanga moki na bafaçon oyo ye nde moto atindanga nzambe donc nzambe nde moto atindanga na mokolo wana bafaçon oyo na bafaçon oyo donc mpona yo façon eza nango bien eza kitoko makasi osipela no ibisango ibita so tongo yoka ngo kitoko ya ndeni ya kuleni kitoko ya kuleni kitoko za na couleur te za na couleur te kitoko za na couleur kuleni oyeba kisiko kitoko yango eza nzoto te to sepelisa na te ngana yebite yo to yebisanga ti ngana yeba ka oyo oyo bosika bozango tata mwa maboko sala ngamo c'est bon parce que le musala mbe yango ya Aristote Moloso mwana mokonzi olobi fe na ngama isinda mamour babi orike ngani na kaboya ngani na batutu mais sikoyo problème na nango ezani kumuna yo moko siko mobeno wana ayo balo na tulana abaya ngai on ta voile akubana na kola ta vraiment voile nasa mwasi fa ta voile yo c'est moi si faut ta voile nasa mwasi fa ta voile
Tu sais bon. Oh, moi, il sait comment réalité. Papa, si tu peux me tout le monde a plaqué. Point. Je peux content. Bana poto na bisa bino kala ina kala technique bulombe yango bulo makambo boyoki yo moko balobi yenda sala makambo ebisi biso ke banda abotama na yeka kana mwasi dona ko bima balima na mobali na tolo ko na mokili a changer forme akomba na moko mwasi to oya ye ya ki mobali ya rasusuti tout ya ye comme ya ba momi mais ce que le comme ça biso il y a comme momi na la mabeliti mais c'est ça mabeliti pan na ça mabeliti bien na ça mabeliti parce que mabeliti katana na typique mabele katana na typique katana na typique katana le abi katana na se o ya guerre na zikida avant de quoi que katana mabele est-ce que on a accepté que bala poto mo na mabele que mabele makatana ya solo penza mabele ngo na zikida e katana mabele ngo pena na zikida e katana donc yepena autre déranger biso s'il vous plaît bon rabatmazo c'est parce que nous sommes les ngura bon commencer à dire c'est la kati bon comprendre la simana bo chapana makere parce que so china ke na simana bala poto ba yoga la bien te yoga makere mais sur la simana donc botika to sala bala poto ba mona monsieur ba mona musala même c'est salama mabele na yo e katana na tipika yemo mutalobi ngalo belo temo mutalobi sikoyo yebisa biso loko mabele katana tipika loko bi obota so oboti yo mabele katana na zikida o mesa mo ndeni ni kimsana oko sekala miliki akona miliki on a sito kona biso suka yebisa bana poto baninga na yo bana poto nyoso to osebisa bango pena nini o bakanga na mutu donc baninga nga oza donc na ba pays étranger na CP na CP vraiment mingi na CP na mingi donc boyebi bozotala ngai na façon azali nga mwana bino Gloria donc naza penza na pusa ya lisungi vraiment idinga mwana bino Gloria uko sa bota simate pesa kama napita simate mama Gloria yoka tatouage. Merci beaucoup, merci na batutu balinga là, merci na bana poto balobi buleme yango bulo papa, bulo mama, bulo makambo. Merci beaucoup botika la bien. Merci na tobe to sur sur la vie aujourd'hui premier épisode, le deuxième épisode et quoi. Merci beaucoup pour votre vidéo. Pesa bana poto mbete. Puisque bota. Voulez-vous vous informer? Voici pour vous une chaîne unique à son genre, Congo Social. Congo Social vous informe, vous divertit et vous donne des informations sûres et fiables. Congo Social, c'est les soucis de la société.